Impoli te. Yo faut bimisa identité na yo ya impolitesse. Nayebisaki yo, mokolo na yo kutu kakipakata fwati akoka te. Ti aloba boyo okokolo okovanda kimia, oloba. YouTube eza koloba, YouTube eza kibaba te. Nabaki okorépondre mpo mokolo na bino oyo ayaka na système ya silence aloba boyo okokoloba te. Oloba, naexpliquer yo. Yo okoexpliquer nga kabelo chaîne to okoexpliquer nga nini, Okoexpliquer nga nini? Okoexpliquer nga voyage oyo okenda Dubai kolinga mobali ya ex boss na yo? Olela, babokelinga mpese, babokelinga mpese mpona mosinzo. Fille ya faible yo, mama Emili oyo lokwa libaya batongela ndako chevron. Yo mapeka lokwa moto azwi maladi e oye lisusu yoka mobali te. Yo finganga ke ere wana mama ngobo. Yo ozalaka mwasi ya kanto, oya kolamba na Lemba chaque jour. Kanto olinga olala na yo te mpo aboyaka na ye mpoka. Mama Emili, ozalaka mwasi ya kanto wa théâtre, oya kolala na Lemba, oya kolamba na Lemba. Kanto aboya kosimba oti olemba, osala batour, ozonga, hein? Namana sikoyo koexpliquer yo. Mwasi avi na biso Joe, ozalaka lesbienne, okota libala na pwa makelele epa fille wana mpasi babengana na ndako pa papa mobokoli. Ozalaka lesbienne, okoti libala, osalisa na balesbienne, okome mwasi ya tantine mo auta apoto ya lesbienne. Okanisi lokwa ayela Karine biloko, abima na Karine, okende opese bolingo abi. Oza libele plat, oza solo ya lipeka. Nga napesa yo badevoir kaka oyo okokosilisa te. Latelanga singlet ya pembe sans soutien. So oza mwasi mpenza, okomaka indisposé lokwa nga. Latelanga singlet ya pembe lemba sans soutien, devoir 1. Ocomprend? Deuxième devoir, yelanga test no ya sida. Ti lelo réponse eza te. Lakisanga mobali na yo, mpo nga na page na nga so okoti, omona mobali na nga. Nabangaka te, mpo mobali na nga alingaka nga, nabangaka te. Oh, nga navanda, nalamuki na ntongo, mobali na nga atielinga profil, atienga na profil ya WhatsApp une semaine sana senga. Tala niveau amour e po koma gel cho eza lipa na nguba te, po koma basintia wadalo, bakarine Mokonzi, baafi Lora avant na duki kapa ya lipa na nguba te. Comprendre? Nga navanda, batienga na statut, bato baotinda mobali na bamessage aolakisanga e. Navanda, batienga na profil une semaine jo na nga. Et puis mobali na nga alingaka nga, mpe nalingaka ye. Oyo mwasi ya nani? Oyo mobali na mangobo na vie na nga ndo nasela mobali anniversaire te, mais yo osela bamangobo anniversaire, okrakaka vie na biso Mike ndeti okufa. Oyebi mosala asalaka, omonaki abanke vie na biso Mike asala théâtre, okrakaki ye. Vie na nga Mike atikala osimba yo te, olela mpa na ngai. Tala Mike aye alie bapetine, baobenge libanda akende. Tala Mike, Mike ayebisanga: "Jael, na obima na fille oyo te, nakotika mpe koconfirmer te. Aloba mingi, ayebi nyonso." Qui connaît tout, elle parle trop. Qui connaît tout, esimba te na biso bamike la duchesse oyo ekosimba te. Vie nanga Mike asimba wapi? Première fois alinga simba na nzoto na mbetu na yo, yo moko komi agité. Ntango mosa baagitation eh, Mike naloba na nsima na yo, na nsima na yo na trichaki na mutuki ngandi nakosimba ya pamba na lokutu. Moto alongolo bilamba te. Loba so nakosi na mbetu no. Mbetu no ezalaka mbetu bakiti. Vie nanga Mike tellement alie, alie, alie trop. Olambele yo mwana bambongo na ye, okrakaki ye, olambele, odefeli ye voiture atambolelaka na Kinshasa, okabele bambongo, okabela babiro ne bambongo, osele mama na anniversaire. Azala même pas banquet, azosaka théâtre. Lelo yofinga bamangobo, omoni Mike asopa yo, asimba yo kaka moto abanda osimbi kaka na libumu. Naloba vérité, na nsima na yo na trichaki na motuki ngandi. Sentiment ngo ya ndenge nini ezwaka yo? Mike abi eh, o mwasi te, o mwasi te, kosimba te. Mwasi bilobaloba, mwasi bilongi gugu, telongi mabe. Yo totie kabelo le premier ti le 30, ozalaka na spe te. Pd oyo, mama Emili, ozalaka pd, oza chevron, oloka molangi ya primisa kala oyo mabe wana. Yo eh, yo yaya na yo, oza na yaya nini yo obimisa na internet? Famille ya soni. Yaya na mwasi abota na bobo. Bobo asalaka ni théâtre. Yebisa ngai, na biso badélire na biso, je peux accepter, mais na bagrande sœur na biso oyo baosala balikonzi ya famille, bakobima na bata théâtre te. Oyo eza badélire. Et puis bata théâtre nyonso oyo omonaka, oyo bautaka poto, bayaka fe nanga Hans Luzolo marié, ayaka bulo na kina zongi. Fe nanga José de Londres marié, ata lelo mbutu mbutu aobala lisusu, ayaka kina azongaka, il se respecte. Fe nanga Duche Kapanga, il se respecte, ayaka bulo na ye azongi. Ocomprendre? Bave nanga bapo Firenze, bave na so bajani fai. Yo soki osutukela Mike, omoni Mike nde abali ye. Mike ayebisanga: "Gel, mwana na bino te, naboyi, asambwisanga." Oyaka obimisa bitumba pa Josepha Chako kuna ti na zuwa ya Mike. Yo bulo kaka o Mike olala fille mon équipe nationale. Ok, biso tozosala babuzz na biso, biso tobotisaka buzz. Obimisa bitumba, osala rage, obunda. Nzoka Mike Kalambay na moto te na équipe nationale. Yo nde basakaka na yo, bamonaka libele na yo ezalaki na soutien. Ere alingi asimba ata libele bango, ebimi bo potopoto, ata oyo mosusu ebimi bo soya touche joueur abi wana nzoto mabe. So bake ata bilamba ndamu ndamu mpona na nzoto très bien, naka complexe te. Na nzoto ya kitoko, naza velu. Nzambe ayebi pourquoi asalanga boye, mpo ayebi ke mobala oyo obalanga olinga mwasi avelu. Nzambe azala toujours juste. Nzambe asala eloko na erreur te, mpo akoka na nyonso, jamais asala erreur. Nde naza boye, nakata enokata pole te. Nga natika mpena libumu libanda mpo na ventre kano na mwana me na bien. Nataka elamba mosusu sans soutien, na libele bien. Yo libele nini ozala yango? Libele lala, lata singlet, badevoir okosisa te. Tu parles trop. Otanga api? Mwana de bonhomme aye bandal koya. Yo mwana bobotama, papa na mama batikala osomba lopangu te, hein? Okendaka bolongo ya bokotia, bolongo ya bokotia. Mwana botami na bandako ofutela. Yo fi ya saleté, mwasi ya joe te mwana yo mekanga yaya na yo, grande sœur no aboti na bobo, azalaki tiel na Braza. Ngai yaya nanga moko tazala tiel. Toza basi, nakokutana na X, esimbi te, nazwi Y, Y esimbi te, ta mosusu ntina Z na okanga boye nde bachampagne overdose bakanga baye, Miriam Mokonzi bakanga. Mais yo, grande sœur na yo basi, yo bima da na nani ona matika songo ta yo kolobaka te na internet, oza kaleso modinda pete. Taka mutu obima na matika songo, mwasi ya mati confirme na ndako yo, hein? Mwasi ya bato asali te. Sete bino bozala so moto asimbi eloko, bonéglige ndeti e te ya ta mobali na ye wana sia ere wana mama mangobo. Soki atolâche, bozwi ye, bofuli ye. Bafils sa mibali, boluka mibali. Biso tobimisaka, tosinyaka. Nabimisi yo, bimisa nani wana mobali yo pene kotia na Facebook wana. Mobali ya bato Elvis ozwaka papa Elvis, limbisanga, limbisanga. Ocomprendre vana mwasi no basi mosusu baa basi olinga te. Yo oya na vie Elvis na kisi kisi epoli, olingo tia foyer na bango potopoto. Olongwe wana, oye kosenga ngai nalakisa nganga mpo tokekanga Elvis na kosi. Nayebi soki ngai asela nganga te. Soki bokanisaki nasela nganga, Nzambe alimbiso, natikala kosela nganga te. Loba so nakosi. Nabitika foyer ya bato lokola ezalaki bolingo te. Elvis abwakisi ngai, tokuti na mwasi ne akoti na voiture, akei, atiki ngai. Elvis ayebisa ngai: "Jael te, ma sœur, naboyi mwana na bino, elle parle trop, qui connaît tout." Ye ayebaka kaka nyonso. Naboyi na mwasi na ngai, nazongela foyer na ngai. Elvis azalaki nani? Banke Elvis azalaki nani? Honorable, Mobali oyo kaka na vie ezalaka Elvis. Elvis aboya mpona bakisi. Okenda koluka Josepha Sako. Ngai nayebi soki nayebi banganga te. Oke luka Josepha, Josepha alakisa banganga. Josepha abi o nga mpe nayebi banganga te. Yo vivaka na banganga. Entre ntanga na masa nga Josepha Sako, tobengana bo baje nini oyo oluka banganga. Bafi ya kisi, bino boviva na kisi. Oza elongi mabe lokwa badeso badesi. Namoni soki ota dessin animé oyo bayaka bandoki, batorti ninja nde oza. Nzoto ekuba lokola saka makala, maboko lokola bakoni, ta maboko ekauka milai, tioko asali te. Ta maladi na ngai oyo napesa ye vitamine ya monene. Maladi na nga kolela tembe eleki yo. Yo oloba na nga nini? Fie esikola na Carolite liquide ya 2500 francs ka minene na TV wana, eloko te. Yo tokendaki koluka Héritier Watanabe oyo yo okoma kochrétien lelo, ofinga mpo oyo oza ngembo. Kota banyama oza te, kota ya bato bani bandeke mpo oza te. Tokenda kobeta matolo mpa ve na biso Héritier Watanabe. Agitation, okomi okangakanga Papouche na nzoto. Osa Papouche, Papouche, yebisa Jael nga aza leki mpa na oti. Papouche, olingaka nga su te. Wata, olingaka nga su te, okoma olinga Karine koleka nga. Wata, yebisa te oyo eza mouvement na nga, napekisa moto aya te. Oyo amoniki ya koapproche nga aye. Soki Karine asimbi presse, ye mo alobi asimbi presse. Oyo omonaki obike ngai nakomi privé ya Wata ndenge yo moko oloba. Pourquoi oza agité? Pourquoi ozalaka complexe mpo na Karine? Soni. J'étais là, Fredi Akimba azalaki wana. Wata bwaka oyo kitoko, oyebi oza na poso olala na Wata. Yo kasi ngai na tokutana wapi? Ngai na bino tokutanaka place moko pa libandi. Ngai na banda kobwaka Junior Mundele, Nzambe aforme bobude. Jour na bwaka su Junior Mundele te, bino tu bokomobwaka ye. Et puis Junior, il se respecte, agangela bino. Ngai nasala bageola te oyo libandi asala. Moto abwakanga te na camarade na bino te nie bakutisa bino. Bokanisa te tokuta epa libandi comme ase respecta te. Zoba zoba mobali nde tokutana esu na bino lobi mpasi mosusu. Bomona déjà ngai na Honorable tobwana. Bomona de Honorable asala babêtises oyo libandi asala. Bosutukeli eloko moko boye. Kutu bino bozwaka oyo biso totiki, toyeba bino basemba bilokota. Bozala na mibali te. Bagarçon poto babengaka bino te, babengaka équipe nationale. Siko bagarçon babimaka, ayebi azalaka mobali ya Karine, aka mobali ya Wadol. So Wadol atiki na ye, yo oweleli ve nanga. Archi de Paris, bravo yo Archi de Paris. Boga ve nanga ya boga, azwaka basi ya soin, basi ya kano, basi ya poto. Oyebi bien mwasi ya vie na biso Archi de Paris, mais yo okenda koluka Archi, bobima ve na biso. Archi aboya yo, abi o oh, so kutu bato baleki yo na boya bango, bongo yo nga akobima nao. Ve na biso Archi de Paris asopa yo na niveau moko, oza mutu moko olobaka te. Okosa biso ke die merci mbokani moto azwilaka ndako. Lokuta, mama na bino moto azwilaka ndako, parce que yokanaka te na tata na bino. Oza impoli yo, okosa bato na internet, okosa nga ta. Die merci mbokalaka etindelo mbongo, osalisi anniversaire ake o nasalisi anniversaire, moto apesi nga mbongo, le king na vie na biso wana ya chanteur wana. Bino basala bino kama anniversaire. Nga jai nabotama le 5 janvier, ocomprendre? Le 4 janvier nazalaki na ndako, nalali pongi na 23h30. Mbali nanga benga: "Tu es où?" Nabi: "Je dors." Ebisinga décembre na kiti.